Longwalongwa mpe sikoyo ntina forme. Deux fois te. Quelle griffe que votre kangeti. Ekomi ya Banza London TV. Vemba. Elder Vemba, ingénieur, donc yalaka côté ya Simon Milizimani. Banza London TV. On est là déjà, donc là, on bouge un peu. Après, toquer ça, donc histoire. Banza London TV. Nana mabele na yo. Vengando Willy Mamona, Vengando Willy Mamona. Vieux crocodile. Willy. Original. Original. Banza London TV. Namoni sida koti na bina profite comme nga basirete nga nakota diketa. Okofuta masumu na swara, okofuta, okomona baours baolata nzoto. Minute oyo nga mene na okini osentira. Epesa compte jour te. Mwa mokie me naokima yango. Baluka boye. Y moins 200. Otala yango bien. Y moins 200. Otala yango boye donc. Te monsieur Bondwa, ça va? Ouais. Osentike na sida bilele. Kitoko. Kaluji, je vais te torturer, toi. Nakana ko na vie na nga. Ministre arakine. Matebou, tu vas me sentir. Naluka couloir moko boye mpona zwa bino na maboko. Sikoyo déjà na babiketa. Et puis nalobi désormais avant solola na nga fo ozala visa. Et puis ezala Schengen, hein. Ya nini na oboya ezala Schengen. Olingi baterritorial te. Te te. Oyo te bapesa biso kaka 10 jours tobima tokende Espagne te. Bazongi, eh? Bana, on va tomber presque. Ba M23 na nini na est babengani bango. La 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 la. Bon. Lelo ozala kitoko na soir Suisse. Ce soir donc Patrick Luzolo tozela yo, ah. Patrick Luzolo ba maître Dox Motomba deux fois te. Maître Dox Motomba. Maître Dox donc. Zwa nde bango ba maître Dox. Maître Dox Mutumba, toolila mabe Maître Dox. Maître Dox Mutumba, vie de moi, la vie est tozolela biso te. Ba baskets, ba mini maître. Témoignage noko banda Congo. Nana mabele na yo. Vengando Willy Mamona, Vengando Willy Mamona. Vieux crocodile. Willy Ngando. Yoka koma moto Willy Ngando. Oseki donc Ngando na Ngando. Super. Ouais, zwanga kote oyo napesi bambote na ngai na ye moko Willy Ngando. Willy Mamona Vengando. Willy Mamona ve Ngando doki ngai aloba Willy Ngando ve Mamona, Willy Mamona ale ve Ngando et puis maître Dox ya yo yango wana donc toza tozela bino tomona bino bakolo mabele Switzerland eza ya bino tozela bino kitoko. Bon, nga natika nano Aida. Aida so okomi prête oyebisi nga tokea. Ouais, pisha mulungu, pisha, pisha, pisha. Oyebi komona wana bato Dayoka dayo munonga. Dayo Mulungu. Kibu nakomi da. Bato avec Yes, toujours sida kaka. Donc awa toza na mboka ya de London, omoni biso toza na kati ya Lausanne. Voilà, Suisse yango oyo basi wana tozoyoka Switzerland, Switzerland. Mwana mai nanga ntango aye atielia, donc c'est-à-dire ye mpena tarma koto so toyebi biso to tokitela yango wana. Donc mingi ya koloba eza te oyo kala mingi te tozoki kuna na salle mpo bato baya bamona makambo oyo toyebi bango ko. Voilà. Ya nongi mpe bien koi na nzoto. Atambolaka na Werrason. Donc, c'est la famille quoi, ambiance ya kosakana te, terrible vraiment. Vraiment topesi bambota to kumwa papi ya mare ve basolution. Nayebi kokolanda yango, toya na mabele. Papa na BBC Lukamba, ah, BBC Lukamba mwaza pembe. Donc nabosani te maître Dax. Donc maître yayo yango wana na kati ya mboka. Donc ba Romain, mutu na nga Romain Mukali. Donc bino nyonso tout toza na kati ya mabele na bino. Toyebi ke video etalamaka na Suisse te, bato ya France bakotala kota baya James Mabiala Playboy, bato na biso Malubadu Play, Malubadu. Donc bino tu wana quoi. Donc voilà. Eza kitoko, yo oyebi kaka. Donc tere eza mine, biso bana Nzambe si tolonga bafere. Donc na soirée kuna lelo ezala kitoko. Toyebi ke no baelena Manzila toza encadré na bango, bamaître Vero Bwebo, mwasi akota bepise mbanda banzelu, mwasi alongwa bakoma lokola nani, bakozala na sale na sere na biso Kabili oyo ya La Vie est Belle, Mabika. Aozala na sale. Monument ozala wana. Ah bon? Voilà. Ba Jade la Perle mpe babi bakozala. Banani? Jade la Perle. Jade la Perle. Wana bato na bi bakolo mboko, bajade, bamimi Mukuna. Ah oui. Bakabibi Mukuna, bamimi la Siasia, mama présidente. Tokozala na bango bakolo mabele. Ah oui. Des fois te badocteur Carlos, badocteur Carlos, tokozala na bango mpena bakolo bafere. Donc tobosani te ingénieur Petro wana toyaki meki lobi wana, Playboy soldat, donc Elder, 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 Elder Vemba, Elder Vemba, ingénieur. Donc yalaka côté ya Simon Miliziman Cash. Voilà. Sante Sukaina. Sukaina. Oyo baengambe baosilika esu te, ezalatalinga. Aïda, c'est bon ou pas, hein? 5 minutes yango naleki te. Ezalaka ebele, 5 minutes. Bamundele, bamundele. Omundele, omundele basala misala. Na tomona mundele oyo asalaka mosala te, asala mosala, ye apangisa mesa. Na video frère, na cuisine toujours mama mule mule, napimeli tina video kaka pimeli obwate. Mundele basala misala. Asala te. Akomoli mpe ndako. Aïda! Aïda! Bigisi mpe. Déjà. Ah, osakanaka te, bino kolobaki akopeka vie na biloko alomba mpe sikoyo ntina forme. Deux fois te. Hein? Quelle griffe que votre kangeti? Ekomi ya boye sans alire. Hein? Mpo na tala bino. Bayuma di. Baswapanti moko. Bamotobobo. Hein? Bachindongo. Bangaya. Donc, Blouson ezaka fo. Oyo eza mabe ya ve epala nde abebisaka blouson. So obeti blouson mbala moko, sikidi ekoti, spantus ekoti, e tokomi yanke, okomoboya tout le monde. Akali mona malamu eyaka na ba-t-shirt na etala blouson nde esali. Eza ngai te ya blouson. Eza ngai te ya blouson. Et puis, omoni ba Y monto ezalaki. Na Cisco Moshino. Présentez-vous. Hein? Bon, moi, Jean-Paul, il y a Jean-Paul Gaultier. Bon, moi, il y a Jean-Paul Gaultier. On est là déjà, donc là, on bouge un peu. Après, toquer ça, donc, histoire. Nasala okan te, ata so obinanga na zelo, nga nakozela na ngai yo opose nga, parce que eza grave ya te, ezaka opose otie code te na zela ofo yo oyelanga eloko wana, kasi oyo eza kuna otie ngai po oyo nga artiste mobandi ya blo deux trois fois te, esalanga mota ya pasi. Surtout yo oza naa na Suisse, yo oza awa, tout ça. Nayebi ke Suisse ya mboka mbongo, et puis en plus c'est trop cher, mais bon, tu es là. Ok. Pas de problème. Non, awa eza place ya kozala. Ok. C'est bon. Kuna toilette eza. Ya mini kimia. Libanza London TV. Eza mo musuniko mama mama. Etala na osanti ko atuka ngai. Azoze. Atuka ngai. Yesu na mikili. Yesu. Banani oyo baza na Ye José boyinolelisa. Ye José tofentati yeya. Siti. Okizengi pela. Bana na ngai bana nani banani Hussein na Yusuf so bamos Allez, vas-y, déclarer. Oui. Bana mikie ngai ya Joseph. Etokoka te ya José ye. Biso mbila ya komba. Biso moko ya José ye tokoka likambo te. Oya okwesa plan yo pozo libala to na makasi. Bozosungana yaya moke moke okende. Bosungana yaya makambo wana eza te. Omoni moto aleki. Omoni moto aleki. Omoni moto aleki mobikisi. Alingi akwesa Voilà. Ba voisin, Moto aleki sikoyo mobikisi. Bakangaka ba porte. Omi makambo nyonso mobikisa osata fondateur nango ye fondateur nango ye ye tokutani na kati ya Suisse Ndela aza na boule nanga boloka komona baye ngai. Bomoi mokolo matumbo ye iye te. Koko ndele koko. Vieux, na caleçon donc na ba caleçon tout. Ah, ya José. Ah, ah nzambe azolo. Non, nga 41. Oyo eza ba bénéfice ya bango mibale. Nzambe azala lokumu namoni so ya José na mboka oyo. Ebele ebele. Faut tomikangama na chambre biso deka bato bazala. Danger, danger. Il y a trop à parler entre nous deux. Hein. Il y a trop à parler. Omoi mokonzi nango o makambo ya mobi aosala ata fondateur. Yo ndenge oza bakaluji baosepela te. Nayebisa bango fo babandela demande po tozongela miti ya sika. Tala bacondition na tie. Donc so nde naye boye ntango naozonga bamaster kala soit oyo olakisi nga visa na passeport tocontinue po déjà matebi dakotia nini. Nakataka 5 minutes après. Ekomi 5 te yango. Po mo soki eleki 5 moya otinda kuna yango. Donc sikoyo ndenge ozokita boye. Pas de contact à n'importe qui. Pas de contact. Soki oza na visa te. Condition fo ozala na visa et puis ya Schengen. Ah mais c'est Ngolo Matama Gaëtan, c'est bon. Non, donc je m'habitue pas mal. Ouais. Ouais. Il y a comment Tranquille, tranquille, tranquille. Mais c'est bon, hein, ozala bango. Très très bien. Ah ok. Ye toza olukaka esika otumbola. Baleki bakoli biso tozalaka baotumbola. Ya osepela te. Danger. José, niveau phénomène asepeli na vie de loin. Ah oui, osepeli te. Te nga nasepeli. Tianga mpe bwakanga. Mobikisi mpe niveau asepeleli. Oui. Omoni moto asimbaki spectacle na biso nyonso nde omoni ebongaki. Monsieur, monsieur, Nzambe na okoka te ya José. Tomesana boye mbila. Basusu bayebi nango baluba te. Osisi mbaza te. Omoni moto ata mituka. Aerodrome. Ye José omoni spectacle wana maribelo esimbaki. 2 jours wana tala notre metteur en scène. Grand Serge Fouquet. Ozwi me banzele tro te po ekamoni babiso vi ya basi totika yango kala tozwi litomba te. Mutu na bakeli. Mutu na bakeli. Beso. Papa Chikito, Papa Paradis. Chikito Papa Paradis, omoni ya José, Chikito Papa Paradis. 5 minutes oyebaka okati po tozala. Aïchou. Aïchou. Ah, mais les yeux sous sexy, hein. Sexy, sexy, Lelo eza nango na se mais par respect mikolo bazali. Babengi. Te, 5 minutes. Kasi ofandelaka te, kati afro bandeli te. Nana tindela nani. Libanza London TV. Eza kitoko mwasi oyo. Elle s'appelle Vanna, la beauté sublime. Yoka direction Suisse. Genève. Ah, mais Lausanne. Lausanne. Mais bébé, mais Lausanne, Eh, toki Bana ya Lausanne. Lausanne. Po bazuzi ya biso. Un petit mot mpona bana ya Lausanne. Bana Lausanne, bakala mingi te tozokoma. Eh. Bozala nde prêt parce que biso tobotama nde toza prêt. Ah, Depuis oui. tobotama. Ah, Voilà, oui. mpona bino kaka. Voilà, elle s'appelle Vanna. La barbecuoise. La barbie Ah bah ouais. toujours. Voilà, les artistes sont là. Direction Suisse. Bana Lausanne, artiste na bino bango yoyo. En direct déjà, baza na nzela ya Charlie Nongi. Totosala sumamos, toilette ebeta musique. Eloko toomona na poto, voilà. Les artistes sont là. À très bientôt, hein. Toa na souci te parce que toke Suisse. Yango toa na souci te. Il y a quoi manger, voilà. Tozokende déjà. C'est la dit sauvé. Toke Suisse kolongola bato souci. Akim Prince de Lausanne, ya José de Londres, tozoya ti. Tozoya. Ve nanga marai marai. Marai. Tozoya. Grand prêtre José de Londres. Ah, Jo, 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 Sida Bilele. On y va, on y va, on y va. On y va, on part déjà. Direction Genève, donc. Bana Lausanne, Bana Genève, on arrive bientôt, à très bientôt. Nous allons là, Bana Lasta, Kota, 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 kota. Libanza London TV. Bana Lausanne bakobika. Ah, mais nasepeli nango ah. Mboka moko bopeto avant bwaka so il faut ozala na permission ya l'état. Donc nde na boye na na so ya te ya basi ya te ya mwasi ya zemi ya 9 mois. Nayeba te na bwaka so yango wapi. Rendez-vous eza lobi en tout cas toza déjà na Lausanne. Bana nyonso ya Lausanne, bana nyonso ya Genève, bopusanaka déjà parce que quand le président phénomène alobi eyinda te mais eyetela cette fois-ci. To pourquoi pas toseka mpe na diaspora na biso awa botalaka biso bosoutenaka biso parfois na mosika lelo toye donc bomonana na biso tomonana na bino topartage moment wana ya ambiance ya esengo ensemble et puis esala bien quoi. Merci beaucoup. En tout cas nakokoloba te nde kaka na Paris basepela na Maribel tobetaki yango deux fois nde mpe awa baosepela. En tout cas biso ti toye awa biso toya basekisi bato baoya lobi bango baya baseki donc c'est-à-dire basekisi tobengisaka baseki baya na bango oseka nayebi wana mboka ya kayu ya stress ya mambo ebele ebele boya mwa détente wana esala bien quoi. Merci beaucoup. D'accord. Libanza London TV. Lingala. Ah, Lingala. Ok, d'accord ça. Bon, déjà nangi nasenga bino merci mpona accueil na Suisse, na kati ya Suisse tosepeli mingi ndenge tozoya Lausanne kobeta awa koyebana komona na bato na biso awa. Merci mingi mpona accueil. Boya nde lobi bozala nde ebele po makambo ezobetama lobi eza mystique. À plus tard. Bato bakosepela lobi. Makasi. Kitoko. Tobomela bango ba surprise ebele. Plaisir à toi. Libanza London TV. L'artiste est confirmé. Oh Nzambe asali nga grâce. Namona ba image nakutana lelo. Nga mpe nasengi Nzambe merci kaka. Et puis nazalaka José de Londres po tokutana mpo nasolola ya de Londres. Et puis respect Didier Masuki mobali ya pembe ya mandefu. Kati. Libanza London TV. Ouais, je te jure. Bon, je suis un peu stressée là, je te jure, la route était tellement longue, mais on n'a pas le choix, le travail nous amène. Babi, oh, eteli nde. Eyindi te mais eteli. En tout cas, Suisse mboka ngo yango oyo. Bolobaki oyo tokoya te, tokoya te biso oyo toye. Oh non, asombaki billet na ye te, somba billet pour Formule 7 eza. Nayeli bino formi bafi nyonso baye bosukola mai, mai elongwe. Sikoyo nayeli bino eloko mwa sika. Sikoyo mai elongwe. Sikoyo nayeli eloko mobe so basombeli lupangu na Suisse te. Nga atiki mosala. Yango nabengi bafi oyo nyonso, bagarçon nyonso ya bien, bamama mema papa, papa mema bafi mpe baninga na ngai oyo totikala kaka na wifi sa mibali boya mpe mpo formule eza ozwa mobali na yo. Ozwa mobali no na Suisse, ozwa mpe document na yo. En tout cas, achetez déjà vos billets po ça va chauffer lobi. Lobi nde makambo toboyo ya na poto bela dududu. Moment yango somba billet no ovanda na kimia olanda spectacle no du début à la fin. En tout cas, je vais pas beaucoup parler. Rendez-vous lobi na scène. Original.